Lelo teko solo la davino mwana fere go la bandeko azo mwana pasi na tiki lisungi fere go la nini na mwana oyoboti papa likamo nini kanda ngo ya nini jalousie ngo ya nini oyo kangeli mwana papa mwana oyoboti ozo tika na tiki mbula na mbula mwana zo sufri mwana zo ko lela pasi leki lisungi tindikaeta Nanzela ya Grèce wana, nanzela ya Mayi, akota Grèce papa. Likamo nini? Yango ba musicien oyo ya Congo oyo tebite, batatango ya musicien bango nsu ndenge moko. Fali ndenge moko, Fere Gola ndenge moko, Koffi Olomide ndenge moko, ko banana ka bana, bana boboti. Oya ko lobisa ka bato na TikTok na réseaux sociaux nyoso, bandeko, to sa ni comme le biso. Hein? Fere Gola sunga devina, mwana zo mwana pasi na tiki bandeko. Likamo nini papa? Hein? Yo Costa, yo Kombongo, yo Makamunyos, nini zangi, likamo nini na mwana ya yo, oh yo boti. Hein? Likamo nini? Fere Gola, lisungi! Sunga devina zo mwana pasi bandako, e kome linga yawa, nazana pa yako bomba ngote, na yako loba. Fere Gola, tiki mwana, mwana zo mwana pasi na kata tiki, tindika ita nzela mai, na nzela gresa kota, eko sale mwa bien. Te kolobela ndeko na biso Rachel Mwaka na États-Unis aza na TikTok na ye afungosi restaurant boutique ya monene na États-Unis azo teka biloko qualité ba bilamba biloko rolia bo luka ye bo contacter ye e ko sale malamu mingi na suki wana ciao ciao.